Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Dernier match esalemaka na bandeko na biso ya faki nde yango na ntango oyo tolingi tolanda ndenge kani seremoni yango ekosalemelaka oyo bakobengaka amor tokolanda yango na bilili Nde mpenza oyo ba musiciens baye na libota mobimba, libota mobimba mpe bandeko nyonso bauti na mboka ya bapaya. Nde nsima ya reverend tozali komona mama Mati, Mati, mama musicienne, mama Mati. Nde tokokontinue kotalisa bino lolenge kani Maye oyo matikali makosalema, yango topesi micro epai ya papa Afonso Lando. À vous l'antenne. Botelema, bolonga, bolonga. Longola, longola. Opusa. Opusa. Ilwa Nzambi ukansila muki mwana kyame telame sesalu kya ngunza Nzambi silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame telame sesalu kya ngunza Nzambi tusadila salu kya Nzambi mukeleka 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 ah, tusadila salu kya Nzambi mukeleka enzambi mbangi twafuluka. Tata mpe bamama, kanisela bango ata na likambo moko oyo basalelaki yo ya malamu. Obongisela bango bisika na Yeluselemi, mboka na yo ya bule. Ndenge toye na kimia, zongisa biso mpe na kimia, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nkolo Yesu Kristo aloba ete ngai nazali lisekwa mpe bomoi. Oyo azali ko oyo azali kondimela ngai akozala na bomoi ata asili kokufa. Moto oyo aza na bomoi mpe asili kondimela ngai libela akokufa soko moke te. Nkolo, yo ozali ebombelo ya mabota na mabota, naino nkeka ezalaka te mpe nse na mokili esalema te, yo ozalaka Nzambe. Mbula nkoto moko ezala miso na yo lokola moko mwa lobi, mosili mwango koleka. Mikolo na kobika na biso ezali mibu 70, soki na bokasi ezali mibu 80. Lifuti na yango ezali misala na mpasi. Mosika te ekoleka, biso tokolimwa koyebisa biso ndenge tokokanisa mikolo na biso mpo ete tozwa mayele na mitema. Okumisama Nzambe Tata na Mokonzi wa biso Yezu Kristo, oyo abota biso na mbala na mibale na mawa na ye na elikya na bomoi mpo na lisekwa na Yezu Kristo na liwa na bozwi oyo epolaka te mpe ekobebaka te. Lokola Kristo asekwaki, ye akolamwisa baoyo basili kolala. Kufa eyaki mpo na moto, mpo na moto mpe lisekwa eyaki. Mpo na Adamu, liwa eyaki. Mpo na Kristo, banso bakozwa bomoi, moto na moto na bokonzi na Tata Nzambe, na ntango akobongola mpe bokonzi nyonso mpe ngolu. Bakufi bakosekwa, bakozwa nzoto ndenge nini? Ozali zoba! Mpamba te mbuma oyo okokona ekobotama te soki ekufi. Oyo ekonami na kolemba ekosekwa na nguya, oyo ekonami na njoto na mosuni ekosekwa na njoto na molimo, mpo ete njoto na mosuni ezali, njoto na molimo mpe ezali. Mpamba te Nzambe azali na nguya, akoki kopesa na eloko nyonso njoto oyo ndenge ye alingi, eloko na eloko na njoto na yango. Nayoki mongongo kobima na lelo koba ete, Koma ete, Esengo na bakufi kati na Nkolo, baoyo bakolongwa sasaipi. Molimo aloba ete babima na misala na bango, misala na bango mikolo na bango, mpo ete etikali epemelo ya bato na Nzambe. Na nsima na makambo maye, namonaka ebele na bato oyo moto te akoki kotanga motuya na bango, bauti na mabota nyonso, na mikili nyonso, na bikolo nyonso, na minoko nyonso, batemi liboso na kiti ya bokonzi mpe liboso na Mwana Mpate, balata bilamba na pembe, basimbi bitape na bambila na maboko, bakoganga na mingongo makasi ete, Lobiko na Nzambe na biso, oyo afandi na kiti na bokonzi mpe Mwana Mpate. Baoyo wana bakobima na minyoko monene, basukoli mikoto na byango, bayisi yango pembe na makila na Mwana Mpate, na moto nyonso mpe te, mpo ete Mwana Mpate afandi na kiti na bokonzi akobatela bango, akokamba bango epai na mibeko na mai na bomoi. Nzambe mpe akolongola mpisoli nyonso na miso na bango. Bibembe ekita. Faki. Kolinga mpenza te libulu batombola. Simbaka pete, papa Baonda. Papa, fungola, fungola. Yo, Simba bien. Yo, Simba. Bino basimba bien, bino basimba bien. Benda, benda. Attendez l'ordre. Attendez l'ordre. Attendez l'ordre. Esili, esili. Papa pasteur. Papa pasteur. Ata natambwi na libulu na molili na kufa, nakobanga eloko moko te, mpamba te oza na ngai elongo. Kristo, yo ozali mokonzi na nkembo, mwana na tata, mwana na lobiko. Nzoto na bango na mabele. Bazosala fuka moko kaka te kuna te kuna. Mabele na mabele, putulu na putulu, mabele mpe putulu. Tokotika milimo na bango na Nzambe mozalisi na bango, mobikisi na elikya ya boseko ya bomoi eza na Nkolo na biso Yesu Kristo, mokonzi na biso akufa mpe asekwa, aza na loboko ya mobali ya Tata Nzambe. Tobondela. O Nzambe Tata wa biso, ozala na biso penepene, pesa biso makasi mpe nguya, pesa biso mayele na bolingo na yo, mpo ete toyeba ete kufa mpe bomoi ya sikoyo ya yo ekoya ekabola biso na yo te. Bato yo milimo yo opesaki bango, yo olongoli longola koyimayima mpe kobanga kati na bango. Pesa biso makasi mpe elikya, mpo ete toyika mpiko mpe molende, toka kokumba mikumba na biso ya mokolo na mokolo, biso mpe tokóma na bomoi ya seko eza na Nkolo na biso Yesu Kristo. O Nzambe na kimia, yo oyo alonga kufa, mobikisi monene ya bampate na makila na boyokani ya mbula na mbula, o Nkolo na biso Yesu Kristo, okanisa biso na makambo manso na bomoi, lobiko na seko na seko. Mapambo ye na Nkolo na biso Kristo mazala na bino tala lobiko na lobiko. Amen. C'est ça. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.